Mwana azaba misawera. Wa misawera kala. Mwana mobo efega yemba pe na maison mère boy. Ye wana ozobeta lisolo. Bon ye wana faire gola. Asai nini ye mwana na sai. Bon moko boy egangisi mokili yo nangana ni mukolo donc ya beta ngo pena na ba style moko pena bo donc na moni balali déjà. Nga fana na kishasa na mbanda kata. Yo uti bolobo. Poepo kana kini ngana kini. Sko ndeni yo yebi kezo beta me nga pena vrai kinwa pena sko mona kitambo solo mena yo. Na yebi te ke fega binisa album ezo beta. Voilà bande qu'on a biso donc toza na plateau awa na bakoso. Donc to beta masolo ya bakolo base. Masolo bakolo base lelo onde to solo baboye faire gola. Donc auto bimisa album ya sika ndenge ezalaka kwa. Oyo azolo ba yo nangana ni mukolo donc eloko eso beta mikolo yo yango wana yango to linga to salela ngo analyse. Nande qu'on a biso bokoso na plateau na biso parce que yepe azana monde mindule. Ana monde ndule ana lito ya misiki tungai to partager moi li solongo biso mi baile to yeba pena est-ce que makambango vemezo ke ndenge nini bonjour bokoso bonjour papa talon boni pepele mais lelo oyo yozolanda mutu na ote fe rigola abeti nze momoko boyo nangana ni mukolo donc kindoki nani fe rigola azoye bete bon faire gola oui ba faire gola te nazo yebete nani mwana azaba misawera wa misawera kala mwana mobo efega yemba pe na maison mère boy ye wana ozobeta lisolo bon ye wana faire gola asai nini ye mwana na sai bon moko boy egangisi mokili yo nangana ni mukolo donc ya beta ngo pena na ba style moko pena bo donc na moni balali déjà nga fana na kishasa na mbanda kata yo uti bolobo poepo kana kini ngana kini sko ndeni yo yebi kezo beta me nga pena vrai kinwa pena sko mona kitambo solo mena yo na yebi te ke feka binisa album ezo beta na yebi te album wana feka bimisa zo kango ka ye na bana tata mosi na bango na bana tata kulutu na yebi te soko yebeta po ana staff na biso a Maria awa na intokia awa yebeta te ato kaka aigle et awa ezo beta te parce que to sala na yo na émission eza no permis te po beta na ebite na banzela yo zo leka soki na babar ozo yo ka santé na bino est-ce que muto azem pole ko bim ça peut disque beti muto azem pole ko bim ça na disque beti na mboko ozem poli ozabina leader ozem poli obimisi bina disque beti papa tono ne biso ko logo moko boye ba ya wana tu ba ka ba master oso comprendre ba yebi ngapa mamba théâtre na ndenge ya faute na pesa pe ba cria so zapina bezo ba nsikilo ko so ba nsikilo ezapina ba orchestre misunde ti jidete na pesa ba plan neti tade de mutriki le générique ne ebi mamobimba ngam na pesi ba plan na ninga kuna lo ba mangambo te po na bika ba ko sepela pété eza mangambo to sala ngwa coulisse balinga te e bana mena lobi bongo po batu ba comprendre boulot nanga on se comprend ngana yebi boulot ya ndule makasi entourage na ngai eza ba musicien mais na yebi pe théâtre na yebi musique nyebi mambebele ngamo pe na buwa kaka lisu danger na yemba pe sous danger donc c'est que papa talon mutako ko sangaza te impola ko bimisa disque était beta na mboko ngana yebi monde musique ndenge ça moni mwana na feki tena baza impoli yoka muto yoki musique ne mais so tuni batutu ba fanda muto yoki ne disque ngwa zate so yo nangana ni mukolo moteur za complexe disque comment no yo nangana ni mukolo komba disque na yango mais ezoka musanga yon ozolanda banze ba fere te ndenge ye nani mukolo ye nani mukolo nana na mukolo yo ngana tuni ye nana yo ka siko na biso loko mobo yo fait koza a complexité beta ndule tika complexe obimisi plan na yo siko zo tuna batu yo nana ni mukolo oko meka aigle te tala fali aleki banda lelo tilobi papa mapasa zela na bokoso na no émission ya ngai opesinga kan zela émission ya ngai yo ke namba mo epa ya aigle fali ndenge ni tandis que ya préciser ikombo ya yo kanga siko na loba na yo omoni yo banda lelo tilobi fali alekaki yo arelekaki yo c'est que bino ne boza complexe yo kana loba no logo moko yo nanga nani mukolo ndelo lobiti siko yebisanga se na musique mukolo na lobiti ndenga yembaki ngam na banda masolo liboso ndenga yembi na musique ne ona siko yoka na yebisa yo na monde musique
ko banda na sima to ko banda liboso et la kisi ki danger te na bando peso siko au mona siko ke ya bima liboso ba ya banani ya ba bina filet ya bisanga siko na minute bina filet beta ko le ka faire mais yé na bina filet na ni mukolo yé nani azo beta mingi bina filet. Est-ce que vous comprenez? Le monde de la musique est compliqué. Mais c'est important. Aza chaîne tala zo bima lelo. Nalobino boye. Aza jaloux. On m'a dit que jaloux a yembela ka wera sali clip. Ajucho mo bo ko kana wera otalebo. Et ça ndeye faire aza fait jaloux. Jaloux. Ba madilu ba songi siker. Jaloux. Et ça y est. Comment zo beta musique na force ya aigle. Et puis nous avons un soso aigle ko ya pe bo dodi ya keno na fleuve bo aki bambisi baleo. Oza ndenge mo na falite faire moni yo. Fallait les caillots, arrêter les caillots, attirer les caillots, akokwa tous les caillots. Donc oza na niveau ya aigle ta mukete. Ko ba yo na banda liboso. Na abanda maso liboso. Mais na tuni yo papa talon. Fali na feri ya biya banda maso liboso. Mais lelo na za niveau world eza fali to pese ki mukolo to pese ko banda liboso po ya welengo mais fali za kana niveau likolo na tuni bina file na fere na banda liboso feret mais na minute bina file obita koleke so na kosi yo loba so nga na kosi yo loba na minute bina file obita koleke ko répondre nga pété yo linga ka tuna ba question mais ça likambu ya temps yo me informer nga ici ko ke naza pona mutute naza pona fere te naza pona mutute yo me informer nga ke fere bimsa album e betati parce que ton abi ke bina file aso beta koleka fere na tuni yo oso banga mwana na fere ane loko sala nazo banga mutute na lobby ozangi ingi d'ailleurs kutu aboya bana ngi yo za journaliste confirmant na katsa ngoto. Les fers là ce sont des bestioles, ce sont des sapernipopettes. Les fers là ce sont des imbongables. Basa bato yo go banga te mwana na papa mama sebe ya uti ngo boma yena ngo. Oyo lo bisama nga musweza ngatina. Lidera lera ntaka madesu na fufa meli diamba te. Ozoboto langa micro. Mais nga nazo ko puye bato ba osala musala malamu neti fere abeti album na ye. Ebeti ndenge moko na bina file pe tanga bimisaki ba album na ye ebetaki na félicitaki na lobelaki pe na émission na ngai eza te ke ka pona faire na be papa talon to za ba réaliste na lobi boye ye na bina file na bima liboso yeti mais na minute bina file obeta makasi ye na riche na bima liboso yeti riche mta obeta total actualité on se comprend musique ezaka bongo pa talon nga ba kosanga te. On met sur un banc na plateau no boy et belé bazana soki ba oswa tan olanda ba biloko ba yebi ke wana pena fuma binkuyu kumintangu soko dikondo ba yebi dake bokoso boy la bolumbu botaka ite ko iboto sundama beda shu ali mongo abotami na kibinda ko na mboka masasa mbanga mutako lekelanga sati nga soko yiyo bimi bonga pena yebo ochenga na che ochena nankuni donga na yaka bongo osongo pa nazo expliquer makambo za réalité yebi mali boso ya fali. Il y a yebi masolo ni bozo fali mais lelo yo rentabilité na bango na monde de musique fali asali kolo wana azaba bana soso ako egla ko uta kuna dodi le kota obua ke so ko ya wap atana flip bana te lelo 4 ans fali azo BTK film moni film ba liopa e muta so ngona nzoto yana ka fali mutabeta ngo fereti 4 ans abimisa album ya world et kangi abimisa so album wa yembeli mosine na nzemba kitoko ti le levanda ayeli bango lisusu lokota bana musobo yo mo kutelela ngo danger vraiment en tout cas yo na mono la fanatique ya fali mais lelo oyo tango fali alobi ke faire pardon alobi ke yo na ngana ni mukolo peut-être alobeli tam susu na ba jeune talent tam susu ba bazo bima lelo peut-être na sens wana amaska ki atanga ina ekomba mutute na lobi mambo na soloba papa Robert Mamengi merci na no place ozali papa Robert Mamengi ayebi mambo na loba te ya biso ayebi mambo na soloba oso comprendre ayebi déjà que bokoso akoza raté pe sozo ya mbanga na plateau na olingo pesa ngata mususu ba raison na mambo ta mususu na loba kana be mission na yo omono ya mbinga bumukolo ya mbanga ibisanga te bokoso. Parce que Mambolo ba ko cité pe na ko saté
osongo pa et puis babanganga monde basana babanganga makasi bayebi ke tipo ayebi mingi fumo binkuyu soko dikondo ayebi makambu fort ba mama diani bula na France bayebi ba papa Cardoso bayebi na France wana bayebi makambu na oloba papa talo yamba mutapa pamba tin taka oyambi papa na plamedi ba falanga bokoso papa na nushka boyela bokoso bolumbu do sega na yeko mpanza pena nteke po ngaku dineza boko papa to na biso loko moko ngana mutu ya mutu te yo atande ngo sabo soko ukosani kananga natali selo minduki donc ngai adversaire ngeza kanga moko nela mona ngana adversaire ngeza kanga moko donc ngana ko bunda ne lili nanga o mutu musune lili ya mutu musune simbate ya na biso ke ngana ko za complexité na ina fere pour na falite falinde alekife fere fali alekiyo et ça problème na ngate ça ndenge makambo yali même dans la classe, tout le monde a les premiers de la classe Azali. Les deuxièmes Aza. Est-ce que les premiers au fin les deuxièmes sont tout ça clair. Est-ce que les missions sont au Congo, on est sur un niveau moko. Ce que ça il fallait ça liboso na bino. Bino bona sima fali. Est-ce que ba fingi bino ba faux. Mais bon ça sur niveau moko on a été poyé. Yem ta simbi bateau en musique à Congo. Les people de World, de Chelsea, de Barça, de Real de Madrid, de Bayern de Munich, Fali Poupa, Aigle. Alors contrôler musique à Congo. Même moi, on a lobby. Moi, on a ma CB, on a Utaboma. Comment est-ce qu'on a comment moi, on a mis ça le bon? Faire rigolo. Moi, on a fait. Ayébike, on a Fali Poupa. On se comprend. Mais ça gagne. Tellement ça ça l'Arabie, Azar responsable. Azar responsable, mais à respecter. Il y a un Ayébisa que Yebisanga lelo awa ba misenya surtout ben police na bango yani pata lo fosa fuko takana ba news mais mon ami musique au pe lelo so qui pose impolité et musique pe etambola te yo kasko na yebisa yo na bando tangela yo to yena manda chance amanka wera mais wera mtasala ke ake poto et puis ayemba pe kana nzemba wera chanteur na wenge chanteur ka vocal moko manda chante wenda kala uzolaka soki wera te mais le loko mo tele me la wera na rappelo so loko momi o manda chante sana ndako mabeti ayi momi afina biso wera te jeo ka so kokota tellement ce qu'on vie wera ano so bina momi ngo na grandeur te azo eka likolo likola sutai mais manda chante le lozo bala chaine parler donc na moi so azwa achana ndako eza grâce à wera osoko papa talo na moi so achana ndako grâce à wera nako kende potone grâce à wera nako yemba vocal na fine grâce à wera koma ko bude wera ta muto wera ide tina mbioso bitumba luketu aide apeso nzele apeso vocal apeso voix à poto mais le koma oboya wera sort ya manda chante nini mérité pelelo c'est là sort ya manda chante adinda oyo yebisa nsuma mama no tsotanga komo mwana na gitambo yiriche kabeya mwana na kabeya komune kabeya wana oyo zoloba wana abuda awekati mais elo na sepe na mwana na kabeya azwa ritier kabeya te ritier ngana zo benga kayebinga yebike o jeni mtolo tano ba ke mwana na kabeya abano manke fie weka mais tanga comprendre be règle na asa ini tant que Missy deuxième album a joué CD na yi a quel type vient sonner na parler fou comme ça ni a pesi vient sonner na bise allez vas-y pour faire une décision allez vas-y le héritier maka pour comprendre be règle avec une qui impolitesse au bête te mettant à luki ouera papa na cheli boka bine vas-y héritier zo beta to ko boya ngote na biso solo moko même yé moko nani aigle oza journaliste yebisango za émission nini o mona émission nini o mona fada finga kofi jour ozo émission wana benganga bokoso yebisanga na lika na plateau o la kisanga émission wana bengisanga na plateau na yo otalisanga émission o fada zo finga kofi depuis fada longwa na quartier la te afinga na kofi te est-ce que vous comprenez tala lelo fala za na sommet azali kolo pona ni respect ba finga papa te to kesu na mwana nani mwana na benga ka vampire nani o ba danseuse ba kima gene États-Unis Fabregas
mwana na bon mwana na fabrication alonga pa fiensone eso mona fabrication finga fiensone nanu te nazoloba no mambo eza réalité lelo Fabre aza likolo te ozwi mwana oyo alongai pa Fabre oyo akomi teti atiaka suki ya jaune na mutuni maboko etela te boye akombe na mwa succès mikolo na ototanga kombo ne atiaka tentire na mutu atela te na maboko boye aka bakentosi mwindu boye mwana mo naotota bina file wana ayinda koto alaka choko nelongi na tentire mo atiaka na mutu mais mwana nalonga na pa mayeso abanda kumisa mayeso omote diske na ba diske ne nyonso bando sani azokumisa maestro na banzembo diske banda ko beta mais mona mona moni ndira ko même poli mikolo ako boya maestro ausila o comprendre nazo pesa par exemple ausila pona nini abane ko kumisa maestro papa na ye mais lelo na ebisio mwana na o maboko yinda atelaka ne longi na suki wa tshelo kwa musaka madame ona na ba fikila balata lokwa Messi Tournesol Messi Tournesol ya film Tintin ye mwana na sko moni yo bina file mikolo to bano bengo su bina file to ko ma cornet kala mingi te so cornet to bano bengo anu po yo ko mo bungela maeso ngala lo bayebo na muta mutu te so za bien nga na okumiso mais so bebisi na yana sima no so pe maeso ya bebisi na yana sima na ngaba ninga na ngaba vie na ngai za papa chéri puissance Jibem Piana vient en haut rançon de la forêt na aigle fali pupa bokila lokondo mais bino so botika le boza bino bana wana boka sate so bosa singa ba je bomo te na ole kana be mission mais bomo na te kana muninga na bino te na lo bande buzoba na bino on comprend le loko mo bungela maeso to bengo subi na filete kala toto aussi la roi silikoti ibrato pa bungela ki maeso mais poste oyo nani azui sikoyo obina fila zui et ça y poste ibrato ton ibrato longo pa ya fabrication batutu ba déjà que ibrato nde mutu makambo zo makambo mais ce que tout nanga logo ya ko sala wana et ko sala que ibrato tanga longo pa maestro tellement arana pour ma santé nani ibrato a moi SS oh boye moi ata talati kosi ma maloko mon habiteni OK on se comprend mutu moi problème pe mingi ya santé hein on se comprend mais moi na mutu saki na mpifo ke bina file OK mais tango aye na mouvement saini akomi ko finga maeso gaz saini et si la tika na pétrole bina file le zonaki bien abando kumisa ye asu mpifa boto le poste mais ye mo pe so saini akomo bebisa déjà bina file pe déjà komo bebisa on a la yo bina file suki lo kwa musaka madame yo suki ana jeune ko sote lo kwa sosa kokoriko mono bando manke fa maeso aussi la kwa silikoti gaz wana ozana ngozo sila okoma na pétrole na mazuiti ngam na laki yo o comprendre pour respect ozaki nango yango mtematisa ki yo yango patono na biso tous les messieurs o baza ben poli et simbate na mboko ata beti disque simbate tous les messieurs ben poli yango na peso exemple ben poli o mwike simbate et ça est poli et simbagete et o simbata ngapesi a reconnaître fiwera fere a finga fiwera trop fere pourquoi malokola fali luka viensone boso luka yo ebani yoka soko luki viensone te ericha luka ke na TV tanga banda finga viensone afinga ke na TV mabilo msusu esenga kwa TV te msusu esenga peke yoka na lubano aluke na palais aza fe na ye et puis a soloni na ye boskize ngai téléphone kwei a excuser a komi na palais Antonio a sengi babolimbi sipo entre nous héritier afinga viensone na TV azo boudé na TV aluka ke pe na te pour mokili mobimbe ba pina ki asengi pa pardon vrai pardon yango wana pourtant ba finga ba leader ba finga bango na TV mais soko luki leader na kuzu population wana moyeba yeba mais soki o finga ki na TV o releki li sur TV pour senga pardon ba tu peux ba comprendre que amikiti c'est devant père na ye wana ozwa mpifo et ça to salon na kuzu mais au finga vient na TV wana sengi pardon te faut biso peut yeba ko sengi pardon makambo yo lobaka oyo soki ba ebiso ke lega na émission ke senga pardon senga faire pardon o lega na émission nanga mwana na kusona kutana na ko bete mbatande makasi mwana na ko gifler pe na makasi
ano tay lo kwanga abi le kana émission papa ta le kana émission papa ta oui ba mesika combien 1,2 m mon taille na za awo na pesi Bexi mbote place oza na poto na pesi mbote Bexi mona na pesi mbote makambo bano ebisanga peno bano ebisanga bokoso na beta na pa ba leader mais fait na kotoke so na yebaka il fait na kotoke sa aigle mais na no beta pas leader mo leka bansaka madesu so alintsaka madesu na fufa medidi ya mbele bokoso émission comme na suka to tikali na 3 minutes na ina tunaka moko ya suka poto ke négocier o répondre Ferregola Ibrator Fabrigaz Bina Filé et puis nani ba misisa na wana na tangi lelo oyoyo na makamu na mabe oyoyo ko beba no bino bo beba na yo na bango bokuta ina bango live ba pesio paki ba zonga ne misa papa talo kende ko senga pardon oya sur l'émission nanga so no ya te pona nini tunanga no ya te ka poani oya te poani so ba leader ngo na sakana bango ba legi déjà bango na la ndeti aigle na la ko leka tous les missions tangi ko leka bango tout en tangi je suis fait nanga puissance papa chéri mtala kinga déjà car bientôt no so car papa chéri vient ce n'est pas la kinga car donc ne kala tout zo mona no tout bango na banzela na zo sopela mo ba poto kala mingi te tito ko maka ba décembre au monde ba merci papa chéri merci vient nga Ranson merci aigle parce que ba tout wana on atangi yo kasi na kanga mana bango misato na point po ba leki ba misen tout na la so pakeni no bango ba ko pesa nga o sala ke aigle pesa nga te to jibe to vient nga wera yo zo dimine bango ba se lo te bana le tilo so ko ta pesa akosa na pesa nga pakena damango wa pesa nga kote na biso mbali na ndimi so na TV na fingeli so bref wa to signer papier bibembe na bango. Voilà, bande ko na biso mission comme na suka vraiment merci na bande ko nyonso oyo bolanda biso partout na monde na lela bino ya trop beau s'abonner massivement beau s'abonner donc ni par ailleurs yo muto sepela na émission na ngai bravo continuez ba j'aime ça la bien yo pe muto mesana ko finga be émission na ngai bravo continuez ko finga na ba j'aime et ça la rapé bien donc beau s'abonner massivement yo pe muto o sepela na émission na biso linga ba dédicace na yo et comme la rabino na bandako benga ba numéro s'afficher liboso ba télévision na bino vraiment boko za décider boko yamba ngamoko papa talo ma fionto donc autrement dit ma fiontologie ndenge za la kaka donc polémique ngalinga polémique té awa zoloba yemoko nde muto azoloba donc batonga na tangi kombwana soki babengi mupanzi bapese pake aoleka ka awa po mbongo esanza malobe pa batu liloba suka pona émission lelo po nde baza wana baolanda baopouve yo omoni bokoso yo baopouve yo na émission na nga baoleksoka awa epa na nga okotémoigner nabe nga za mongo na botama na kibinda nkoi nga mutako sakana na ngati mutako dominer ngati na yebike biso ba te kwate ba mongo tozaka makasi na corruption soko corruption nga na mbongo tokenda ka facile merci pour changer mbala mo soko kosenga émission na nga sili émission sili merci émission sili na pesi mbote na staff Amaria awa na Itoki ya place to lia ngulu to lia ntaba na bosanité fashion oyo azo sala ba bien et pas ya batuna ye na bosanité Papa Robert Mamengi bambote na yo Papa Robert Mamengi bambote na yo patron mo boss yonde na kati Allemagne wana Papa Robert Mamengi yonde et pourquoi pas la zomona Maman Matimbili ya Fleur de Londres Maman Matimbili ya Fleur de Londres motema ya Papa José Bantina Lubangusu Papa José Bantina Lubangusu motema ya Maman Matimbili ya Fleur de Londres et donc bambote na yo commandant Ale bambote na yo vraiment na yo kelo mambo dédicace moko donc na peso ka dédicace to moko émission sila et là sous polémique émission na pesi mbote na Mimi Chivundu Mimi Chivundu motema ya Michael Ilonga prince ya banga moyo na pesi Francis Mbama mbote na pesi muta pesi nga 3 valises ya forme tu moni na bimi elengi legembende yondo mulekete mpiete fashion place aza changer ka merci ya peso mais apesi nga ite na 4e émission merci to kuta mikolo mizali ko ya bye.